lolenge moko tokolobaka na biso na bino ntango nyonso ete ntango mokolo ezali koleka ntango ekopusanaka butu mpe longingo ekobelemisama yango ya bokesenisi mokolo mpe butu leloko ya bopepi mpe na lolenge ya moiso guerre de religion tokolobaka ntango biso ete yali bongo bitumba ya makofi te kasi eli bitumba bongo ya bonzambe tolobaka biso na bino bakulutu na ngai bayeba pamomba babalandi na biso epai nyonso bokomi tolobaka ntango nyonso ete ekolo nini mpe mokili kani ekotombwamaka soko bazangi ya bango bonzambe bonzambe nde ebombi sekele ya mambi matali atako politiki bonzambe ekumbaka malongi to mpe olenge kani ya kotangisa bato kati ya mokili epai bonzambe ezangi ezali epai bolema mpe bonyama evandaka epai ya bato yango ntango nyonso tolobaka biso na bino ntango ete esengeli toluka bonzambe na biso esengeli tokota na kati ya bozindo atako na bibilia tokolobaka ntango nyonso olenge bakoma yango na ntango bayi ya mokili yango babikelaki ete nungu ebelemi bomoko ekwami te mwa mbeba bokono balukaki basali soki basali ya bonzambe na bango batangisa bango bileko mpe ntango lolenge bilaka ya mokili na bango elakama soki ebalani na oyo baza kobikela lelo to ebalani te baroi bakonsultaki baprofete bakoma ya bolenge wana nakora mpe olenge moko bandeko bamusulman bamotangi mpe olenge wana lolenge moko bandeko mpe ya buda bandeko ya bahindu bandeko kilikili bonzambe ebombi sekele ya moto ya bomoto pamba te na kati ya bonzambe nde ekumbaka moto kokela kozalisa lobi ya mokili na ye ndenge ya likoya tosali bemission biso na bino le 7e numéro toyambi bapaster bareligieux baconfession religieuse nyonso oyo na kati ya congo démocratique toyambi bamusulman toyambi bapaster toyambi babudiste na totiaki bango na kati ya motono moko mpona koluka koyeba bosolo nini esalami na mokili moko na yelo moko na moto apesi biyano na ye na etinda na bino mpe na etinda ya bakonzi iso esengeli toluka koyeba bozindo ya religion africaine Afrika eza na bokoko na yango Afrika ina bonzambe na yango ebongo soki Afrika ina bokoko na yango ina bonzambe na yango eli koloba ezali pe na bayi tata mokili to nzambe atinda mpona kobatela kobundela mpe kotalisa bonzambe na bango nolenge esengeli mpe elongo bani mokone oyo tuni esengo ya kobelema penepene ya mokambi monene to mpe epai ya chef spirituel ya religion africaine oyo azali mokobi mosala ya mobu koto kamalibwa na tuku mbaye na moko to misala ya 1921 eyetikaki fumuki mbangu bandeko ndi biso na émission mbala to na suka émission ete le 6 avril eloko moko esengisa na kati ya mokili bobetu ne motuna kilikili biso to ibongo ya solo to iba africain to libongo balandi ya balabala yango kasi tozoli na bifote ya botangisi bino mayela kamaki na kati ya mokili mayela kamaki na kati ya Afrika yango lelo mokili ebetami partout to parler comme de COVID-19 coronavirus bapaster balobi kilikili ibongo etumbu ya nzambe miso biteli bongo makambo kilikili africain balobi ete ali ko faire partie aussi na kati ya liwa yango ya bokona we wana Congo démocratique etikali nsima te bakonzi nyonso badéclare état de guerre état d'urgence oli kokumba kilikili mokolelo epai na biso tobelemi epai na bango fu mokusu tia mosala panda na ngola toye lokola bato tona boyebi te toye lokola bato oyo tokomi mayele komi na suka olenge bino moko ba scientifique tokomi na suka toye epai na bango mpona kotuna bango bonzambe alakani ni mpona mboka eleko toali koleka mponi mokili ekomi na eta peye nini esengeli tosala tobima na kati ya bozindo yango mituna na bino ekomela biso na lokolemi mosiami ekobelema ya biso mosa tokomisango epai na bango mpona kozwa mituna mpe biyano oyo ekozanga te bisiko epai na biso na bino fumu yengeke matondo mingi tata molokwe elongo na bandeko balandi basi bisika bide mazolo toye epai na bino nesongi ya nzela motuna obeni bale ekomi biso epai na bino toye epai na bino lokola bato oyo mayele esili lokola te kasi yali mpenza bongo mokili etelemi mokili eningami kimia ezaki na kati ya mokili moko na yo na 2017 tozalaki epai na bino na motango ya baémission 78 numéro po tozalaki elongo na bino bozalaki ntango nyonso kolela mpona afrika botangisaki biso ntango nyonso esengeli mondele alibere africain
Ce qui a libéré africain, maïmabe et kobele ma epai na bango. Bon, pese qui mbela pe avertissement na africain, bazongi na bozabe na bango, babatela mabele, bazonga na ekolo pour kotombola kita, pambate mikolo liko ya lobi, libiti be mopepe. Na mai ekobi. Ce qui n'a pas eu la place de s'évoluer, il y a un moko boye ko batango nyonso, loba bali bitie kwa. Bali bangongi, to batsomokila. Là, c'est soit bien la histoire qui est ce qu'il a dans son côté, ben vous savez pas beaucoup ici. Non quitter, vous allez quoi yasima, tout là tout là. Le tout là moki, moki ningani, mais miso ya likotanga. Vous allez pour chef situation des régions africaines. Kaka bona Congote Afrika mobiba. Mokonero, mokotanga biso to komi wapi. Et moki yesimbani. Moto makasi ne boti nguma oyo. To pays kaka mo pependele ki. Tozela sima ou ekobikile pa na biso. Ma tole mingi tata monopwe bakisa ete pona bayindo baso. Bayindo baso. Est-ce que je vais partout dans mon pays? Baso. Quand tu mutubang bayaka pona bayindo. Para baki muyindo encore mondele, mondela encore mamoyo. Na bitini nyonso mono. Alobi motangisi ako. Oyo tatangisi. Masolo ya masolo maso tobandaki kosolola ezalaki na ntina ya boyebi bileko bya ntango biye tozali bongo kotambola na yango na kati ya bileko bya ntango tozali mpe na bilembo bya bileko bya ntango yango elingisaki biso ya koyebisa na baloposo pembe biso na bango kosukisa ezalaki na mobuko te okokama limwa na tuku mibale na moko 1921 oyo esalaki kama mine na tuku misato ya mibu oyo biso tonyokolaki na kokakisa wana lokola misato ya misato eza kozela liboso nde wana elingisaki ete na mibu koto ibale na zomi na moko 2011 ezala esika biso tokosukela mpenza na solo biso na mindele tokangana mbela na biso bakonferense na biso ete bayindo bomilengele po ete baye bazali awa bakosala bozongi bwa molimo ya makanisi ya bomoto retour spirituel kasi bayebanso bakendeki bakosala retour physique to kozonga na mosu tosali masolo owana mawa na matoyi mangongi yambo ya bayindo bozoba na likunya bayindo bati liboso bazwi lokuta bakotisi na mitu ya bayindo bake kokosa tina bakombatant oyo bazalaki na posa kobundela mboka na bango ete bona na mpumukusu te ye ale mbongo ya pouvoir yango aza kokosa biloko wana azokosa azoloba na bino te ntango ya bozonga ekoki bofinga na bamboka na bino te boluka bozonga na mboka basali eloko moko po ete babimaki bayoka somo ya kozongaka na bamboka na bango ote Kabila za sanguinaire e abomi boye bokomona mindele baye bazwi likambo ya shebe ya batiango makasi Arma Tungulu batie makasi mais 5 millions de morts na est kuna bazolobela moto e baza kosala nyonso bano baza na poto bafingaka mboka na bango bazopesa bango mwa biloko kasi tolobaki bakongole mpe baafrikain bokeba bazoluka nde balekisa bino ntango mindele bayaka wana 2007 koya kosenga bolembisi basali embrouillement tokei Pasteur Ngalasi makambo eza ya bino te po boyebeli yango mutuna makolo te mindele bazosala bino mayele mabe po makambo eleka biso na bokomaka mosala ya mfubuki mbangu toyebi manaka maso ndenge bazali kotambola yango bokomona bilembo na 2011
réhabilitation Fumukimbango et Salami, force réhabilitation et pas c'est l'église qui baniste. Va induire l'état en erreur. Et l'équivalent parce que on a même indemnisation comme on a pardon au banindé ba senga na réhabilitation Fumukimbango et ça na kati ya contentieux Europe Afrique. Ne sika wapi Europe alingaki koya ko indemniser l'Africain. En 2011, Kakawana, double prestation à serment, il y a chef de l'État, président Kabila Zaki Natangwana, a sali prestation de serment à la Cour constitutionnelle. Wana Oyo, Mindele Batika. A Kei na Cour ancestrale, il y a Bokoko, il y a Kolbateko Bandalelo, Congo, et Kei na Bokoko, et Zongi na Bokoko. Donc, c'était facile. Ata bandeko na biso ba coutumier ne sika baya babala na religion africaine parce que maye bango bazo sala ba éviter ete religion africaine aza amiye beli yango amona yango pe azo pesela bango tina kolata mana lolendo te ya kazaka ya chef coutumier kasi lata lolendo ya koyeba bosolo na bongo mikitisa na biso chef coutumier aza korepresente nani na ntango oyo président de la république ake kopresente ake koprete serment epai na bango est-ce que bango bachef coutumier bazalaki korepresente pouvoir spirituel te bango baza kopresente baza korepresente pouvoir spirituel te chef de l'état akei na bango na pouvoir politique ancestral oyoyo nzinga nkuu atekaki bokonzi. Alors ba chef du village, ba chef médaillé, ba chef ya ba contrée, ba chef de clan bangwana bakeko bima ba chef coutumier. Na lolenge wana bango ba chef de terre wana babimi ba chef coutumier. Quand le président accueille pas na bango, pour bango ba pesa ye bilembo na bokonzi, libala esengela ke salema na bango na chef de l'état, babalani ba ye pa ya religion africaine. Parce que la religion africaine c'est quoi zo représenter tsaku ne vunda na tangwana, akolimbolela bokonzi te mone sika to komi. Bokonzi oyo bino siko bozanango eza lisusu ya kimundele te ekomi ya boyindo bopesa religion place na yango bakoutumier na mbala moko mokonzi alingaki atinda bango bakei kokoma mbala moko bagouverneur ya baprovince mbala moko balongoli bachef de territoire bagouverneur nyonso bazali na bokonzi ya mindele alingaki atya bakonzi ya bayindo nesika wana parce que chef coutumier na chef na administrateur du territoire a représenté na bokonzi ya mundele aza na babele te aza ko administrer eza administration ezali nini eza mukanda ekimondele yo ye pono tanga bato bazali na superficie ya mabele ya wana bazobenga administration otala mayema azosala ozoko kasi chef coutumier na réalité azali chef de terre donc azokamba na mabele na bato administrateur du territoire aza remplaçant ya administrateur du territoire ya mundele aye ko administrer morceau ya territoire au mundele akataka ndenge akabolaki misala ezalaki ebele soki bazalaki na relation ya religion africaine nde bokomona kaka na 2011 wana ndenge ezosila président de la République, quand il a prêté serment le 20 décembre, au côté janvier 2012, francophonie payée. François Hollande, président de la France, aye na Congo awa. Aye na Congo, a représenté France na français. Abdou Diouf, président de la Sénégal, secrétaire général de la francophonie. Aye pour représenter francophonie en awa, donc français.
mais bokomona na mokolo wana ntango bakoyemba hymne national nesika babetango na musique bayembi na monoko bayembi yango na les 4 langues nationales do mokolo wana hymne national na biso elongwaka hymne international to hymne francophonisé ezongaki hymne national mpona banationaux bayokaki mokolo yango na kati ya hymne national le 4 langues oyo ya biso yolobaki français ndenge Hollande abimaka awa amemi na français na ye ake nango mokolo wana ezalaka inauguration mpona bacongolais esika nyonso azali abanda koyekola le 4 langues signe wana symbole wana basosolaki yango te muta bayemba mokolo yango wana esili bazongeli ya misiki eloko nini siko mindele bakoambrouye bango ono botala François Hollande atelemaki ndenge nini ono apeselaki mbote ndenge nini ono alongoli makanisi mpo bakongole batala te nini yango eleki na bahymne national mpona nini bayembi hymne na minoko nyonso nini tala epai teuti ti tozokende nde elingisaki biso ya koloba lelo te ntango sikoyo tokomi na 2017 ezali centenaire ya 1917 eloko nini elekaki na Fatima kuna na Portugal parce que portugais ye aza mutu ya liboso ayaki awa koya kokotisa makambo ya kokonza biso Marie oyo azali mama ya église catholique mpe mama ya bango kuna aye na Fatima kokutana na bana misato ya mike Jacinthe, Lucie na François akutani na bango mbala misato ayebisi bango maye nazoyebisa bino bokomango bopesa na kire ya paroisse na bino kuna na Fatima na Portugal bana wana babundani kokoma lokoma bazalina na ba-AJC kokomelaki malonga te babengisi kire bana wana badikte kire makambo oyo Marie ayebisa bango kire wana akomi yango batindi yango na Vatican nini ekomamaki kuna avertir bango ke bato bino bozokonza mobikisi na bango azotelema kala te bino na bango ntango niongo ezosila bosukola maboko botika bango parce que eza conventionnel soki prolongation ekosalema ya 40 ans na bino na désert donc 1960 donc parce que na 2017 il y a 3 ans où ils ont cotisé biso na 1920 donc na l'ère de 1917 1920 40 ans en 1920 ils ont 60 après si bango explication ebele eloko wana ko dévoiler yango ndenge kenda na Vatican ndenge babomba yango babomela Jean-Paul Ier na poison po pape nyonso ayaka akoya kokuta yango Jean-Paul Ier ntango atangi yango alobi fo abimisa yango nde wana bomoni asala pepe 3 mois kaka babomi Jean-Paul II mpe ntango aye atangi yango nde esika ati bomoni Jean-Paul II na 1980 ameki koloba yango ntango akomi na Kenya wana aye awa na Congo aleki Congo ake Kenya ntango akomi na Kenya alobi Gué noir les Africains doivent chercher leur authenticité Gué noir le Christ noir donc ntango azoloba Christ noir azoloba Jésus te oyo lelo bato mosusu bano Yesu azalaka motu mingi no azoloba le Christ noir ça veut dire bato bazozela Christ oyo akoya lobimisi akozala moyindo omoni pape ndenge azozonga kaka na mboka na ye Masasi babeti Masasi pape Jean-Paul II akenda na michopo ya plastique parce que basalaki opération tellement moto abetaka ye chance abetelaka ye te epai ya Marie
kolo message alobaki soki na lobi lokuta pe na sali mabe zwa molimo na kasi soki na lobi malamu pe na lobi solo batela ngai na makambo oyo nazoloba bokende verifie na Vatican bo verifie na baarchive ya 1980 lere babetaka pape Jean-Paul II Masasi nde esalaki ke Jean-Paul II akende na liwa te mare ya batela nde ntango tokomi na centenaire nde toavertir bango siko ke avertissement oyo bozwaki na 1917 ezongi nde tozoyebisa bino sikoyo ke oyo wana soki bokoyoka te oboya kosenga bayino pardon oyo bosalaki na 2007 bozomona chiffre 7 ezongi oyo bosalaki na 2007 eza baaventure mascarade me boya na oyo ya solo kosenga bolimbisi tozwi baimage wana oyo bayelaka wa totieli bango na balettre totindelaki bango ti totindaki na Vatican totindeli badirigeant africain mpo tout le monde bayeba badirigeant africain tosengaki bango toyebisi bango bosoutenir Congo boservir mundele te mundele si asili bobanga ete eza lokola général aza na niongo na yo ata kuta aza na scadron wana etondi wana niongo na yo eza likolo na ye niongo na yo eza likolo meme ya grade na ye niongo na yo eza meme likolo ya basoda oyo aza na bango parce que ye nda kodevoir yo kodevoir ye te tosala manso po badirigant africain bazwa bakopi wana à travers baambassade na bango nyonso ezali installable tosala manso po badirigant ya Amérique ya Europe na Vatican po bazwa la lettre oyo ya bango jusque même toke kosala nani lettre ouverte pour Macron donc président de France bakabola yango na kati ya France po badirigant français bazwa yango Macron asolola na babelge mpona makambo 2017 parce que toyebaki selon etindi atataki likolo na se Europe ekobeta alors tozebisa bango ke biso kutu bato tokoki kozala na kanda na bino mais biso bato tozombolera me toyebisa bino ke boya kosenga pardon tokolimbisa bino bokota na indemnisation boindemnize biso alors le 20 décembre 2018 wana batie Congo na yiki boza na babilili boza na baarchive tokendeki na ambassade ya babelge toke kokutana na madame Aniel de Baker toyebisi ye madame omoni eloko bozosala na Congo eloko bino bozosala na Afrique bokobetamela yango na niveau moko akosakana te etango tozoloba na ye tozali en présence ngai nazalaki na nkumu pangudi ye azalaki assisté na bamilitaire na bango bazalaka kuna e nazoloba na bango yako naloba ndenge bosolo na kati ya bosolo parce que nazolisa bango ke bokanisa te mpona mandoki oyo bozalaka nango bokanisa te na bainvention nyonso oyo bozali nango e bozala na lolendo te totunaka madame wana ondimaka nzambe azali alobi andimaka to soki ondimaka ete nzambe azali alors boyebisa ambassadeur na bino mokanda oyo tozopesa bino ekoma epai ya roi na bino bozalaka na eloko moko ya kosala kosenga bayindo bolimbisi borespecte baaccord ya 1960 Congo eza état indépendant souverain bino bosinya yango boya bokolabore na bacongolais eno koluka kodomine bacongo alinga patapata kolobaki badirigant na bino toyebisaka bango badirigant na biso baza na makambo wana te lelo meme makambo ezoleka na Congo oyo na Kinshasa na ngonga oyo me eza bino bamindele bato boza na o te lelo bapoliticien bauti poto wana kozonga ya bandeko fayula me
bauti pa na bino agissement na bango tezola kisate ya solo makambo tindi bango za mabe po ni boyebisa bango te kende bozokende bokende ko se réconcilier na bandeko na bino bovanda autour ya table boyokana po botambusa mboka na bino malamu mais bino botindi bango baya kotia désordre. Donc pour na bino il faut kaka ko diviser ba Congo mais boyebaka o bozosala boko futa yango cher minduki na bino mokola ngo uzalelo ko kusala te yeba te en face na yo nani ozosolola na ye aza pasteur aza pe bato na bino bomonaka boye te nazoyi biso madame nazali continuateur ya œuvre prophétique ya Mfumukimbangu oyo bino bokanga na 1921 nazali mokonzi ya bangunza mpe ya religion africaine. Donc yeba ke moto ozosolola na ye ezali représentation spirituelle ya bayimbo soki sango oyo bokomema yango te etali bino bokosalela yango te etali bino alobi ekoleka ndenge nini tosala ndenge nini eyebisi ye badirigeant européen baya bavanda na badirigeant africain ya mesa biso tolimbola epai towuti tokomi na epai tokokende yango nde ekolingisa bino ya kosenga pardon mpe ya koloba te kobanda lelo totika afrique mais soki bolatami na lolendo boyeba malamu mayelo bino bosalela babiloko nyonso bosala bapesaki bino kaka kopesa soki ezala bino bato bokabolaka mbele bachinois bazwa yango te mais ti lelo chine na corée bazobundisa bino po bino te bato bopesa ye bango mayele mais tata kei likolo na se metapesaki bango oyo eleki ya bino siko eboyeba ete biso bakopesa biso oyo eleki mokili mobima tanke mwana liboso na mikolo mizali koya oyo nazoloba eza verifiable tosilisi namba tokomi wapi toleki na bachaine ya télévision après 2017 tozoya élection na Congo 2018 changement na Congo ono bochange baprésident bochange badirigeant ekobongola eloko te changement ezolukama na Congo changement ya mentalité changement ya état bololi to se libérer spirituellement to se libérer politique et lokola nazalaki na penchant mingi côté politique na ntango wana mpona koluka bapoliticien baza bisika moko bainvite badésordre bato mosusu kutu baleki na bachaine ya télévision oh non moni ko mokusu atika religion akoma moto ya politique akenda kolia mbongo nayebisaki bango toza na 3 étapes étape ya liboso ya bareligion ntango tosilisi ya bareligion tokoti na ngambo bapoliticien et soki tosilisi ya bapoliticien tokokoma na bascientifique ntango tosilisi baélection eleki na kati ya mboka kimia ezali parce que tolobaki na bamindele bakokoka kotangisa makila awa te matondo manso balingaki na kimia makila etangaki te politique libala esalemi parce que tolobaki sans réconciliation baélection eza na ntina te matondo na balongo parce que bavandaki autour ya table lere bachange date oyo ya baélection kolongola yango na date ya dimanche na bandi le 23 dimanche le 23 mpona kotia yango le 30 décembre koyokana kaka wana bayokanaka mokolo wana ya le 17 wana non le 20 parce que bayokanaka mokolo yango ezalaki le 20 oyo baprolongeaki donc le 20 wana bango baza koyokana biso toza na ambassade quand bapusi balongoli l'élection le 23 parce que programme au mindele bapesaki l'opposition ezalaki sabotage il faut basaboter na Kinshasa basaboter l'élection po bango bazela prétexte ya koluka te président Kabila abima na mboko na masasi Kinshasa wana deya batie basoda na Brazzaville batie basoda mosusu na Angola omoni bakongolais lokola bazali na kati ya distraction bayebaki te ke déjà barusse baza na Centrafrique et bon imaginez
Na Kinshasa awa baaméricain babimela na Brazzaville banani babelge babimela na Angola bayawa barusi babimeli na nini na Centre Afrique et na Kinshasa bokokimela wapi bokovivre ndenge. Il faut les gens africains apaiser na botata mokili mpona koloba ete tokende na baconvention spirituelle Yesu. Est-ce que batuno baza lisusu na ngonga ya kotangisa makila ya bayini oyo tosololaki na 97 le 12 juillet 97 tozonga na convention de l'échec petit na congolais bayokani mpona kosela baresultat réconciliation ekomisi belektio iti mais ntango toleki kaka wana mindele bazalaki na baresultat na bango na basue na bango batie biso na liki peu importe l'essentiel kimia na mboka makili etangi tokoti na kota bascientifique tobandi kosatake eske kolimolela bascientifique ete na Congo awa bozali déprogrammé mpe programme mpona koservir kaka mundele nyonso bosalaka ezali na subordination boza basubordonné ya midele ndenge tolobelaki bareligieux baza na service ya bareligion étrangère mpona kodétruire Afrique ndenge mpe tolobeli bapoliticien na service ya baétranger mpona kodétruire Afrique ndenge mpe tolobeli bascientifique yango wana bomoni baémission na biso ezalaki tozolimbola ndakisa antibiotique eza plus dangereux parce que ça antibio, ça antinaturel, antivie. Donc il musika, administration na biso. Les administrations belges, justice na biso, les justice belge. Donc ils sont non conformes à la réalité na biso. Ba loi ils ont bala na te na ba réalité na biso. Effectivement, to ko bino sika o bino ko tumye di mutuno. Yiki na moki. Moki te mindele nde bazobetama. Mindele nde bazobeta eloko bayindo tomoni lokola bayindo bazotala kasi bazomona te baza baaveugle spirituel bascientifique na biso nazo regrete parce que bazosalela titre po bazobenga ye docteur po bazobenga médecin po bazobenga ye licencié bazobenga ye gradué mais kamatana on les a papier les a papier tiango nano pembeni zwa bagage no tata mokeli akeli yo na yango tozwi Europe Italie alobi akomi na 18 000 morts plus de 18 000 donc ça atteindre déjà 20 allez qui coûte parce que bango faut comprendre na kabasi ba chiffre na ba pesaka eza ba pesi na se nombre eza likolo États-Unis na lelo akomi na 20 000 morts yem tazo battre ba record siko plus de 20 000 morts azana plus de ceux qui 500 et quelques mille contaminés France akomi na ba 14 Espagne akomi na ba 18 000 morts bandeko na ngai parmi les plus de 18 000 morts, il y a Italie. Oh, bah, comme 20 quelques. Mindele na mindele. Est-ce que na Italie, mindele ga bat bazaka comme? Puis, ils ont des mots ga mindele, mais bah, ils ne ba kende. États-Unis, ils ont un mélange. Bah, tu nous as dit que États-Unis, mindele na ba yendo bazaka. Mais autant parmi les 20 000 morts, bah, on nous a mindele. Parmi les 20 000 morts, Oyo Corona et Betty aux États-Unis, nyos 20 000 morts. Si vous avez 10 morts, il y a 20 000 morts, il y a na Corona. Babomi bango na ko. Po badingi te bino, bodondo akabolo bakake mindele babetami. Baso créer psychose na traumatisme pas bayindo, ne babande ko boma bayindo. Et ça film bien destiné. Autant de nombre, en Espagne, autant de morts, mindele. Mais est-ce qu'en Espagne, on a mindele quand tu as
Ce qui est là, c'est moto physique, ils ont tout en Europe. Donc, on a mis des bayindo basakuna. Kasi bandako bayindo peziki, ba minde peziki. Mais les gens qui ont maladie et côté. Mais pour ça, on a dit que le nombre de morts est supérieur, mais c'est pas baminde, n'est pas bayindo. Et ça clair. Alors, baminganga ya awa, kako ezoleka na poto, ndiye lingaki kote ya bango. Pone la kisabango te maladi wana awa ezate. Biso tozolo bango na ba données spirituelles otozali na yango. Munganga moko ata mibale ata zomi ata kama baya ba prouver ngai ne sonyanzila le contraire ya oyo nazolo balelo ke corona na Congo ezate. Corona na Afrique ezate. Bosa miselanga ba médecin nyos. Nani bango moko bisika bazali basi bazubiya. Biya nezani basigne nyonso parce que corona wana ezo bakisa batu makosité. Ezo vimbisa batu matoité. Ono commission matoi misatu to mine. Corona symptôme oyo bango ba mindele ba pesi température élevée 39,40 rim miyoyo na kosukosu. Mais minganga ya Congo, minganga ya Afrique. Bobanda ko traiter batu kala. Mais rim kosu na température élevée ya fièvre, ezali symptômes ya malaria na typhoïde. Bo prouver le contraire. Bo prouver le contraire. Titango le baka 2 plus 3 plus 1 plus ya malaria. Température combien? 39,40. Moutoua zokoso. Ah, kosu ezosala, il faut bosala l'examen. Nini provoqué kosu. Rime makasi, grippe. Grippe, ce qui est joué, et qu'on peut ça, kosu. C'est tout les respiratoires. On peut m'appeler à quand il y a comme ça, asthme. Dans le lobby, tant que nini, moutakoma kana trouble respiratoire. Il faut bosala tata, moutou soki azobela. Avant que ne kokufa dispine ko salaye. Pe manaye sikoyo ko c'est compliqué parce que sikoyo pe me komi mukuse. Battement du cœur et kei makasi. Au même moment, makile zo diminue parce que température tant ozo mata, ezo tumba makila. Ozo mona. Sikoyo e komi lokola compresseur. Il y a congélateur, il y a frigo. Ce qui courant est mouké, vous remarquez que compresseur est ziki. Ni les ziki ça. Parce que elles ont forcé qu'on bende à courant à matissa mon attention au yaye, ya mane tout makaye. Ya ngo peut me provoquer carré du cœur ce qui m'a kilé diminué. Parce que mon thème mazana kosa m'a kilé belé. Tant oiseau bende wana température mati aziki. Science, c'est-à-dire imitation, après les naturels. Alors, vous comprenez que dans le but, est-ce que le Congo va venir à un bonbon, quand il y a un corona, ni les bâtiments na bonbon, mais ça a justement complication et la respiration. Alors, c'est quoi? Pour dire ma corona, il faut qu'il y ait un élément de sika. Même dans la zone où chef de l'État, ba service ezolandana parce que service ya sécurité ezali na mission monene ya ko sécuriser mutu en tout et pour tout sauf rien. Même tina côté santé bazali parce que lobby après ba makambo lobby to kozala ndenge ya mwana na solo bake baya na ba signe ya sika que non, corona na poto, tout le monde n'est pas bamindele, les eaux vimbent sa bango mabele. Le coup la bisope mabele, baniko vimba c'est que ça yango. Mais ce qui est un signe, bisoto bele la kaba grippe na ba malaria, na ba typhoïde, ya ouzo ça n'est pas bamindele. Et ça très facile à dire que oui, malaria, na typhoïde, et pas bango, ça faible, mais bango pour ma bango, et ça clair.
C'est pourquoi biso atomelaka chloroquine liboso mpona nini. Mais ezomona clair que chloroquine eza kisi ya bololo. Tomelaka yango mpona malaria na typhoïde. Mingi mpona malaria. Bakopesa antalgine mpona température. Ozomona. Alors, nini esalaki sikoyo ke bayindo ntango balobi na bango ake corona ekoti awa ezopesa bafièvre 40 kosu nani bakendeki mbango na Congo bololo mpona nini? Mais parce que Congo bololo eza kisi ya malaria. Donc bayindo na nini na Congo bololo bake koluka kisi ya corona te, mais baluki kisi ya malaria na Congo bololo. Yango nokaki bango balobi osoki corona ezuyo nani Congo bololo ekosilisa yango parce que en réalité corona wana awawa eza nango kaka malaria oyo tobelaka, mais bango bakoresiste na malaria wana te na typhoïde oyo bango bakotisi epana biso ezongeli bango basosila eza fimbu na bango. Yango wana tolobi boye baminganga ya Congo tobakiseli bango preuve moko. Soki eza malaria te na typhoïde, alors déjà na baka ebele plus de 200 cas oyo bango bazoloba wana ndenge toyoki ke 200 cas contaminés babakisi bachiffre imaginaire mpona kobangisa bato ya 20 morts. Maintenant, balobi plus de 36, soki 38 guéris. Mais besoin qui sont guérir nango batouana. Batinga mo sikoy pa babindene. Parce que bali ko guérir kotoyo. Donc on appelle ba riche na période pour tout arrêter. 1000 morts ya Italie, soki 10 000 morts, soki 20 000 morts ya Italie, mais Congo mutakomi ko fournir qui parce que ba Congolais ba parvenir. Aussi sa corona basilisi plus de 35 personnes ya corona kisi wana bapesi 35 guéri wana soki 75 guéri ba o mususu pe wana basi babandi koyoka malamu espoir ezali ke bakobika mais c'est que Congo amoni kisi. Est-ce que vous connaissez que kisi wana bakende nango na gouvernement tokomi pe mwa ba riche parce que tozi solution omoni donc otonda bino botondi bandeko bakola biso epai nepai tokobata biso te numéro ali affiché obenge biso bituna na bino ekoma epai na biso nesongi ya nzela lolenge moko elobi bino kasi na miniti 15 moye motikai na biso na bino mpona ntina manaka eteni ye nini esengeli na bayindo moto mobuma epai bakwami basimba mpona ekeke eye nini mpe esengeli na bandeko yango baluposo pembe atako mabe elekaki bango kidongolo miso na libobi yango esi basali nyonso mpona kati ya bayindo kasi ezalaka mpe soki okobeta mwana fimbo mwana kobeta mafimbo moboti to mobeti fimbo azelaka mpe malobi ekouta epai ya moto ali kobeta fimbo soki asengi bolimbisi to mpe mbala mosusu asali moto makasi to mpe andimi mbebali ya ye kasi nini esengeli okosoki mpe esaleli ekoye mpo bakamata atako bopemi nini esengeli na badirigeant africain basimba mpona koyekola ekeke ye mpo ete lobeli ya biso ezala bokeseni makasi matondo mingi nakoliki atango annonciateur azoya koannonce bino ezalaka makala mibale soki bondimeli ye bozwi baprécaution nécessaire soki bondimeli ye te bozindi batangaka bible farao aloti ndoto ngombe sambo ya minene ngombe sambo ya nzala ya bike balimboleli bango elinkolo bambula sambo ya kolia na komela mbula sambo ya nzala bazwaka précaution donc base préparer en conséquence ntango nzala ekotaka na mokili bato nyonso bakimelaka na Egypte esika oyo ezwaka précaution lelo mpe tolobi Chine oyo loso na ye yaka akoti na guerre wana bitumba corona wana Europe nyonso na Amerique mikolo nyonso misala na bango eza ya kotelema basociété ezosala te baizine ezosala te nyonso ezosala te bavandi todépendaka na pourcentage ebele na bomoi na biso epai na bango
na lelo tokomi na tango ya misala tango bakonzi baremarke ke Europe là nous avons des intellectuels bazali awa d'économistes bozali awa soki industrie européenne pe asiatique eza ya kokangama eza à côté de mes stationné mais consommation ezosalema bazobimisa biso na bazosala nyonso mais vous devinez déjà vous imaginez vous devinez déjà crise nini Europe akokota nango mpe asi na ntango yango sikoyo ntango crise ekobeta bango bato wana mayele nini mabe bakosala mpona Afrique et Afrique précaution nini azozwa na remercier président Sassou na ngambo mpasa nalandaki audio na bango baboyi vaccin na Congo c'est normal ekota te na remercier mpe na Burundi parce que mpona bango balobi corona wana etali mpe na bango te batiki vie ezala na lolenge wana mais Congo lokola ezali pays prophétique gâchette ya Afrique nga azosenga na badirigeant congolais bapoliticien toute tendance confondue na eleko oyo tozwa précaution tokota na misala ntango yango bascientifique na biso balakisa ete baza sikoyo bascientifique eno bakopikole ozalaka technicien luka libela ndeni to balosala tonga to balosala buto to balosala ba machine parce que matière première na biso elingi ezwa valeur mpona biso tokoalimenter monde na ntango bango bamindele na baasiatique baza sekue biso toza na kimia alors toluka te tometia na trouble biso moko pambapamba tose confine pambapamba te toboya confinement wana tokose confine mpona raisonner malaria ezalaka biso ebomaka biso desa tose confinaki te sikoyo ndenge nini bango kuna base confine mpo bazokufa biso bato tozokufa te tose confine mpona 20 personnes kobanda le 10 mars ti lelo tose confine mpona 10 personnes mpona 20 misala etelemi non jeunesse wana oyo nyonso président de la république azwilaki mikano ete classe ekangama jeunesse wana nyonso au travail nyonso bakota na babilanga bakota na barecherche bakota ndenge nini tokosala mpo ntango bandeko na biso bakokuta poto bakoya ntango mindele bakoluka kote nini bakokende kobikela parce que bokosana te nazolobango bien en tant que représentant ya religion africaine na ngonga oyo nazoloba na bino na baresponsabilité na ngai nyonso naza prêt ya kosolola na badirigeant politique scientifique mpe religieux e oyo nazoloba naza kosengage nango na komba mpunduki mbango ya balongo mpe bakoko mpe ya tata kele likolo na se soki moto akoyoka ne ngai te na maye nazoloba parce que nazoloba yango te mpona namilakisa te naza danger te awa ezaki yanke te ezaki danger te mais eza avertissement baeuropéen baza kaka na eloko moko ya kosala bamikitisa baya kosenga bayimbe pardon mpe baindaminize bayimbe shema na bango eza kaka moko wana toyebi yango malamu ke periode yango ntango ezalaka bongo basantetaka ti boyokaki farao asantetaki na bato na ye lelo mpe baeuropéen bakosantete na bato na bango bakosantete kaka bakosalela biso bakaliki no malamu toboma bango ono malamu to extermine bango bakokoka kosilisa biso te basi baboma biso basi basilisa biso basi bakabola biso biteni oyo akozwa mayele ya nyamu ya mabe epai ya bamindele soki bakanisi ke bakoremplace mabele na biso lokola ya bango ekobeba soki bakanisi ke bakosilisa biso baya kobikela wana afrique bamikosi lobango mokembango azala te biso tozaka binsokonsomokila na bango toza bato te mpe mosala oyo nazosala navandaka mokolo moko nzala esalinga na bitika na fabrike mo eloko na bino soki eza solo ya tataki elikona se mpona lobikwa bayimbi
ceux qui basengi pardon te Europe ekozala efface ekozala efface bakozanga nesika bakolekisela ata velo bakozanga mabele bakozanga bokonzi bakozanga kolia bakozanga nyonso e bakotelengana na mokili mobile loba na solola na Yesu loba na konama te na misala mpona lobiko nazoloba bacontemporain na nga bao boza na ntango na nga na ngambo ya religion politique na science tobimisa mayele nyonso ekoki torenforce bato na kolona na kobokola torenforce bato na artisanat tokotisa bato na domaine technique mpona basante na biso kolia malongo parce que bato ndenge baza boye botala nano na poto kaka nombre na bango ya bango lokola eleki mingi na kokufa bakomi kokoma bayini omoni ekoyebaka bien ke bakotikalaka kokoma motema malamu te ata mokolo moko bosatandre na bino na yango te epuis boluka te bolamu oyo ekowuta na poto ekotikalaka kozala te bayindo nazoloba boza na mayele nyonso na makoki nyonso awa tokoki lelo kolobaki tokati relation na mindele lelo toza mpe na posa ya mindele awa te toza na posa ya aide extérieure awa te nga nazoyebisa nini tokoyokela pasi natuna nano nini tokoyokela pasi okoka koyebisa nga yono bongo na bamaladi nyonso oyo toza nango mutu oyoyo asalaka aspirine akanisaka meza na kisi oyo eleki aspirine na makasi parce que base ya biloko nyonso bozomona baproduit chimique nyonso base eza na kati ya nati ata bomoni ono acide sulfuré eza dangereux acide wana eno eza dangereuse acide wana ekoya koboma bato basalaka yango na nini base nango eza naturel kamata nana ya mobesu katakata anana ya mobesu katakata fermenté yango et après meta mai okomona nini ekobotela moni donc komekango kutu mpe na monoko te testela yango ata nelamba donc omoni yango wana nini alobaboke eloko badirigant africain bakosala bakozwa précaution na ntango mindele bazobeta na ntango crise ekokota na mikili ya poto biso eloko nini tosengeli kosala yangoana tolobi biso tomi préparé en conséquence parce que retour ya bandeko na biso meme bandeko na biso banoir américain kuna ndenge bazoboma bango wana deja si bayebi ke na ngonga oyo fe tozongepa na biso banoir na bisika nyonso baza na mokili sikoyo basosoli na nguya motumbango mpona bakisa elema moko bobayino nyonso bakovuki bazozonga me boyebake corona ekobeta kaka mindele mpo ezali milimo ya bayindo mpo mindele babomaka ndele etelemi na nguya ya tata mokeli na nzela ya nkwatulenge lotinda oyo pelekoma bapeselaki bilaka na mbanga nsama nde bango wana bazosala terreur sikoyo na wana omoni baza na facilité ya koyebake oyo moto mingi soki parce que ordre bazwaki na mokili ya molimo ya kobeta kaka mindele alors sikoyo mindele mpona koluka kojustifie ke non eza kaka biso te ngai bino mpe bayino bokota na traumatisme ndenge babangi kokongo bayino na lokolo botala lokwa na kongo président de la république alobi dans 2 jours aza koannonce fin ya ebola me bato na lokola balingaka yango te kaka o babimisi motu moko amonani awa na ebola ata bino moko bandeko bato bakochange te eso mpe bachange te bakomona yango batondo mingi bakomona yango bayino bozwa baprécaution na bino batondo mingi lesomi ya nzela matondo mingi bandeko na ngai motuno be moko ikumbaki biso pene na bango botindela biso mituna etikali guerre de religion ekozala kaka ete tosamisaka bongo bachef rituel te eyalaki eteni ya bayindo mpe eteni esengeli mpenza na bango kaka
bayangola biso ebandeli kino suka ya manaka balinga baliafishe benga biso kokosola yango ete etikali manake kokoba osekola lelo na biso na bino botika kopala mingi na kati ya libota mpe na bozindo biso tozalaki obe la guerre te religion bato